Baye likelemba tunaka so ozosana baninga likelemba tozosala likelemba ya butu to ya moi mpe osambelaka botala mama mokolo boye asi amoni mingi na vie mais eza na makambo mosusu mpe amonaki te mama na biso congolaise akotaki likelemba akoti mpe likelemba wana baolia mpe na baninga ye bake kotia ye moto asuka lokola neti exemple dixième ye alobi a ah, botie nga moto asuka ndenge wana mpo na nini bayebisi ye bayebi te soki olie moto asuka après okolia susu moto ya liboso donc ozwa lokola deux fois mama ya biso mpe alie likelemba likelemba esili ekomi mpe na tour na ye mpo basalaka soki olie likelemba il faut bengisa baninga epa na yo olambi quelque chose balie ye mpe ekomi tour na ye alambi mpe quelque chose baninga mpe baye balie bazwi mpe mbongo ya mama malamu bapesi ye ekomi na mwana mosusu mama alobi ah ekomi tour na ngai na prepare nayamba bino babandi kokomplike babi te mama likemba abi na ye o oh, yo opesi biso te yo okoteka likelemba normal yo opesi biso te ebongo odondwa ndenge nini biso toozela yo depuis toozela yo ozopesa te yabi o napesa te nini oyo ezali mwa ya liboso ngai nazokota o te ozalaki na mwa de se yango moto oyo amemaki mama oyo aesplikaki ye te ah, ye atali moninga ne amemaki ye na likemba abi oesplikaki ngai te ah, makemba ya bino bacongolaise ebimisaka baproblème ye abi te eza likambo ya congolaise te eza likambo na biso tobanda likemba ya biso kala tozalaka na problème te mama jeanne yebisa ye yo komema kaka moninga boye mama jeanne alobi zela tokoya kotala yo komsa toyebisa yo tokoya kotala yo mama na bien eh, mobali na ngai lobi akozala boya jour mobali na ngai akozala te apesi bango mpe jour ekoma jour wana azeli bango boye ti bato baye te ekoma kaka alali ba 1 heure du matin mama jeanne amona bato alikemba nyonso lokola na ndoto babimeli ye baye koyebisa ye o oh, toye te obaki ozozela biso abi o oh, ngai abaki naozela bino na butu oyo to na moi bayebisi ye te likemba na biso ezalaka ya moi tole mbongo na butu tobandi topesaka bato yango wana nde ezalaka succès ndenge omonaka biso ba mercedes omona biso tosomba bandako tokendaka bachine tokendaka badubai eh, bamakambo oyo nyonso tosalaka sadi ya likelemba na biso makambo na biso nyonso elekaka na mai epai ya mama monene grand prêtre mama monene eh, mama monene na biso ya mai abi eh, ngai ayebi nanga makambo wana te ye ayebisaki ngai te balobi ndenge eza bongo ozalaki na periode ya essai osi oyaki toyambaki yo tolie tosi tosignaki pacte yango kolala avant kolala fo kobondela mama na butu nango wana abikaki mpo na nini avant alala azalaka na mwana na ye ya pasteur mwana na ye ka bapasteur oyo ya bajeune alekaki na ndako alobi mama naloteli yo ndoto moko mabe sikoyo mwana ne wana ya pasteur avandaki na ndako na mwasi ne ekomi ba 0 heure alingi azonga alobi mama koki otika biso te me tobondela il faut tobondela na ba 0 heure mwana wana abondelaki abondelaki sikoyo bamama yango bazoyebisa ye ye sikoyo abingala kokende te bamama yango bayebisa ye fungola porte me ye azomona bango en face abi na ofungola porte te me azomona bango donc fungola porte wana mabondeli moto ebandaki kokanga bandeko tobondelaka babi nde fungola porte tokota abi na ofungola porte te mbala moko kaka mwana na ye ya pasteur place azalaki kuna asentir mabe bapasteur oyo ya solo ya bajeune afukami nalobi te ke bajeune nyonso nde baa bapasteur ya solo alamuki azozwa bavision moko boye neti bazolinga baboma mama na ye mama na ye bazomema ye na libulu moko ya moto mbala moko agangi jésus alamuki abandi koprie abandi koprie abenga mama na ye na butu mama na ye azoyamba te mama na ye na kati ya ndoto ntango mwana azobondela mama ne mbamo agangi au nom de jésus bato ya likelemba wana nyonso bapanzani alamuki atala boye mwana ne abengi ye so 50 apele abengi mwana na ye alobi tala makambo nauti komona boye boye alobi a ah, mama bato wana baza bato ya misala mabe basi wana oyo osanganaki na bango baza basi ya misala mabe Tala ndenge basali yo mama. Abandi aye azwi voiture aye na butu butu azwi mama na ye bake na ndako na ye asali mama na ye delivrance. Mama nde na tongo ntango aza kaka epa mwana na ye alobi okozonga te okovanda wa 2 jours. Ayoka kaka mwasi wana amemaki ye soki mama Helène wana abengi ye soki mama Jeanne soki mpe mama Helène. Abandi kofinga ye bitala kosakana na ngai te. Yo olobaki nango ozoluka place osanganaka na likelemba. Namemi yo okomi kotindela biso moto, namemi yo olingi kobanda ozikisa biso. Yabi nazikisa bino ya nini? Namemi yo olukaki bamemo na likelemba mpo okota mpe obombaka mbongo. Sikoyo balingi kolakisa yo nzela mbongo okomi kozikisa bato moto. Kolobisaka ngai lisusu te. D'ailleurs mokolo wana oyaki epa na ngai ba biloko notikaki aya kozwa nayoka yo lisusu otanga nkombo na nga. Et puis makambo na biso koloba yango te, alobi mpe makambo yango te. Mokolo na koyoka makambo na biso epa mutu okokoma baba. Bandeko na ngai, yango mama asali témoignage, eza témoignage vrai. Soki ozokota likele balobaka na koti ya moi ya butu te. Talaka mama oyo soki asambelaki te.